Mme ewo ewo, ọ bụ otu a ka ụwa dị. Ah, veut dire balobi Kamale Story avec Trésor Lisungila en bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba. Veut dire oyo ya bino moto ya bino moto bolela ye mingi, Trésor Lisungila yeyo. Veut dire film na biso Aza Demon deuxième partie yango oyo. Tolanda na kati ya film na biso ndenge ezokende pe ekosuka ndenge nini. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nanu tosilisi chance te, tolanda elingi olakisa nini yango. Toza nanu kaka na kati ya zamba. Tokoki kaka kokende kosala lisusu chasse. Tala tika na yo. Tala ngai nazalaki kote wana nyoso. Natamboli et puis kala te butu ezokota awa. Tala kala te nde olobi. Mais toza nanu il faut kozala na kondima. Tala nao ndima na ngai kaka te parce que naza dejà ya kolemba. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Eh tokende kasi. Ah awa tomonaki kaka ba chasseurs oyo toyebi bango dejà na kati ya film. Eh veut dire eh tala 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 lion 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 lion. Ah veut dire ye abangaki moninga na ye asekaki. Tala namoni ke tiko sala ba buzoba wana. Eh oyebi ke lion aza nyama osakani tala ozo banga ta ndenge obangaka yo obangaka mabe ya eh yo osaka na lion. Nayebi ke yo okoki kolanda ye nalakisi yo lion mais obangi. Ah eza vraiment yo lion basakanaka na ye te. Ah ka nde ezalaka na kati ya zamba. Tolanda film na biso ndenge ezokende pe ekosuka ndenge nini. Ah, awa tomonaki pe mama oyo ya motema mabe, mama oyo ya mystique, mama oyo ye azozalaka motema mabe na kati ya village ye wana pe azoyaka koto pe tomonaki mama mosusu azoya. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nalobi contacter l'homme sans limite, le prophète de toutes les nations, Kamale Kalambayi Noël, mpona ba problème na yo, mpona ba difficulté nyonso oyo ezolanda yo na vie. Benga mosali ya Nzambe ya nguya, le prophète Kamale Kalambayi Noël, mpona ba problème na yo. Tolanda film na biso ndenge ezokende pe ekosuka ndenge nini. Bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba. Nalobi mosali ya Nzambe azoyamba chaque le mardi, jeudi na dimanche à partir ya 5h ti 8h. Mosali ya Nzambe ayambi yo pe adiagnostiquer mpo na yo. Nazoya epa na yo, nayebi ke makambo nyonso eza malamu te, makambo eza bien te. Nini yango lisusu? Tolanda nini ekosalema. Tala, tika mwana na ngai ya mwasi kimia. Elingi koloba nini? Eske makambo oyo ozoloba, mwana na yo ya mwasi baza bana oyo bazozala bana moko oyo bato nyonso bazala na bango? Nalobi tika mwana na ngai ya mwasi kimia pe tika kokosa ye. Tala, mpo na nini? Eloko nini yango yo ozoloba boye? E tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Mpo na nini yo ozozala boye? Tala, ngai nayebi yo malamu. Nazosala kaka oyo ngai nasengeli nasala. Ngai nazosala mwana na yo mabe te. Ah, nini ekosalema? Ye aningisaki. Oyo eza conflit nini? Ye akendaki. Aye kolobela ye ke tika mwana na ngai ya mwasi kimia, tika kokosa ye. Eske mama oyo azokosa mwana ne ya mwasi na nini yango? Tolanda film na biso ndenge ezokende. Nalobi moto nyonso aza na besoin Trésor Lisungila asalela ye dédicace ya bien, komela Trésor Lisungila na numero na ye, elobaki Trésor Lisungila nalingi yo mpe osala nga dédicace ya kitoko, naselo mpe dédicace ya bien lokola tosalela baninga mosusu. Nalobi numero na ngai eza wana, komela nga na WhatsApp, komela ngai, nakosala yo mpe dédicace ya bien ndenge nazosalela baninga mosusu. Après soki mpe olingi nakotisa na groupe WhatsApp, hein, olobi Trésor Lisungila veut dire kotisanga na groupe WhatsApp, nakotisa mpe na groupe WhatsApp, yo mpe olandaka babiloko mosusu oyo ezoleka. Tala, oza na raison moko te mpona makambo oyo. Tala, toyebi ke mpona intérêt makambo wana toza bandeko. Oza na raison, ndeko na ngai. Na ye kaka mpona mabele eza na problème te, eh? Mabele ka nde ekabola biso, ndeko na ngai. Tala, lobi tolanda. Nayebi ke lobi fo ozala na mabele wana mpona kotia kaka borne, yo moko otia borne esika nyonso okolinga. Nalingi problème te, yo oza ndeko na ngai. Na limite nini yango nazoloba? Limite oyo esalaka ke biso toswana heure nyonso nde yango nalobi ifale okita kuna, yo moko otia borne esika nyonso okotia, parce que kimia ezala kaka ono. Tala, kombo na yo nani? Mabele nyonso oyo eza ya ngai, oyoki yango malamu? E nini ekosalema? Tala, nalingi ke tala, ngai kuna nalingi. Tika na yo makambo nasengi yo pardon e. E ndeko na ye, tala est ce que olobi mabele nyoso oyo eza ka ya yo? Tolanda nini ekosalema. Ndeko na ye alobi ke lobi il fallait oya yo moko otia borne esika nyoso oyo yo okolinga. He tolanda mwana mobali oyo aza vraiment mechant. Aza motema mabe boye ndeni. Eh, nazo comprendre te ndeko na ngai oyo makambo oyo azosala ngai. Ndeko na yo alobi ke kende otia borne esika nyonso okolinga, mais yo olobi ke te, borne wana okotia na yo te parce que mabele wana nyonso epesami na yo. Nini ekosalema na kati ya film na biso Igwena Eze Nwai? Tolanda nini ekosalema. Nayebi ke nyonso eza nango malamu. Ye asekaki. Nini ekosalema? Obosani oyo ngai nazozala, naza na confiance na yo. Nayebi ke eza kaka te mpo na mabele. Bon, eza nini? Eza na eloko mosusu oyo eleki mabele oyo tozolobela. Naza kaka awa mpona kosoutenir yo na makambo na yo oyo ozosala. Eze na ye, eze na ye. Oh, nini yango agangaki? Ha, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Wana nini yango lisusu? Tolanda kuna nini ezosalema na kati ya film na biso. Awa tomonaki nini ekosalema. Yesu Kristo, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Oyo azogangaka gangaka boye, likambo nini yango? Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Kuna naza te, azobetaka betaka monoko koto oyo mpe na temple na ye tozomona kaka bikilakila ezosalema. Elingi kolakisa nini yango na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba? Vedi tomonaki molimo ebimaki, tomonaki molimo ebimaki. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya film na biso? Film oyo eza te, vedi ekendaki wapi? Ah, Trésor Lisungila atielaka bino bafilm ya kitoko mpona kosepelisa bino partout na monde entier, esika nyonso oyo bolandaka ngai. Film na biso aza démon, eza tellement kitoko. Oyo eza deuxième partie. Awa tomonaki ye yo azosalaka bikilakila. Elingi kolakisa nini? Vedi tolanda nini kosalema. Bikilakila ye azosala bikilakila awa, elingi kolakisa nini yango na kati ya film oyo? Awa tozomona kaka ye wana, bino moko bozomona na kati ya film na biso ndenge azosalaka bikilakila. Aye kosala nini na kati ya zamba oyo mpe na kati ya esika oyo? Tokotikala koyeba. Vedi ye asimbaki nini? Asimbaki mabele. Ye asimbaki mabele na maboko na ye mpe akendaki. Elingi kolakisa nini? Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora oyo asepelisaka bino partout na bafilm oyo asalelaka bino ya kitoko. Bino moko bozomona kaka na kati ya zamba ndenge ezalaka. Bamosusu bazokende na mai, bamosusu bazokende na bilanga, bamosusu bazokende kosala misala kaka nde ezalaka. Tozomona yango. Nalobi moto nyonso aza na baproblème na ye, badifficulté ebele. Yaka omona loboko ya Nzambe epai ya le prophète de toutes les nations, Kamale Kalamai Noel. Omona loboko ya Nzambe. Balobi mosali ya Nzambe ye azoyamba mardi, jeudi na dimanche, à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayambi yo mpe adiagnostiquer mpo na yo, mpe olandi séance ya baprière mpe omoni Nzambe asaleli yo na nzela ya mosali ya Nzambe ya nguya. Kuna na église Deli, bato bazopesa batémoignage ebele ya makambo oyo Nzambe azosalela bango. Awa tomoni mama oyo aye kolakisa bato bilanga. Ai, vedi tolanda nini ekosalema. Mama, tolanda eloko moko esalanga mpasi. Ah, na comprendre. Mama oyo, nini yango? Nazoyeba te o nini oyo. Nzambe na ngai oyo. Vedi bana nyonso, mama oyo ayaki na bana na ye na bilanga. Awa bana balobi: "Mama, sunga ngai, mama Ah, tomonaki mwana mwasi wana ayaki awa, ayaki kosimba mabele oyo seke mabele oyo moto atia makolo na ye te. Oyo nini ekomeli bana na ngai, Nzambe? Awa tomonaki mwana oyo alela, mwana oyo koto oyo alela. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Pardon, tomonaki déjà, vedi mwana na mwana azolelaka. Oyo ya mwasi azolela kote na ye, ya mobali azolela kote na ye. Nini ekomeli bango, Nzambe na ngai? Tomonaki déjà mama oyo ya motema mabe azalaki awa. Ayaki kosala nini? Ye ayaki kosala bikilakila na ye awa mpona kosala bana oyo mabe. Awa tomoni bana oyo déjà bango wana bazolelaka, bazobaluka baluka na mabele. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Mokusa nzoto mobimba, mokusa nzoto mobimba. Toyebi te soki asalelaki bango ni. Oh, nakufi ye, nakufi ye. Mama, mama, sunga ngai. Mama akende kotoyo mabe. Ah, mama mpe ye moko ezwi ye ndambe na ngai nini ekosalema? Ezwi mpe mama ye moko, ezwi mpe mama ye moko nzambe na ngai nini ekosalema na kati ya filme na biso? Na comprendre ke mama wana aza motema mabe, ye moto ayaki kosala makambo oyo awa mpo makambo nyonso oyo ekomela. Vedi awa tomoni na kati ya zamba ka ndenge ezalaka, mama oyo ayaki oyo ya nganga wana akomaki awa mpe ayaki kosala Bikilakila na ye, ye bazobenga ye misu ya banzambe, ye azalaki awa ayaki osala bikilakila. Vedi tolanda nzambe na ngai nini kosalema bana na ngai na mwasi na ngai, tala makambo ekomeli bango nzambe na ngai, tala mwana na ngai awa tomonaki ba nini kosalema, tala ndenge bakomi, nini ekosalema na kati ya filme na biso. Ada mwana na ngai nini ekosalema, ha ha ha. Nakosupporte nyonso oyo te na mwasi na ye nini ekosalema, eloko nini oyo ekomeli banzambe baza wapi? Ah, na comprendre, na comprendre parce que oyo na ndeko ne bazoyokana te, bazoyokana pe na miso wana te ya banzambe, yango aye kosala kasi yo ozalaka na nzambe na yo, yango wana tolanda nini ekosalema. He he, aye pe liboso ya nzambe na ye nini ekosalema, tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Ya bokoko mema yango na bokoko, ya molimo na molimo parce que he he, awa ye azobelelaka nzambe na ye nini ekosalema kuna naza te, azobetaka monoko ya mboka. Balobi Trésor Lisungila ye aza wana mpona ba publicité ya ba maison na bino, marketing ya ba entreprise na bino eyokana pe eyebana ndenge ya baninga mosusu ezoyebana. Komela Trésor Lisungila na numero na ye eza wana ya WhatsApp, yo pe basalela yo marketing ya maison na yo to ya makambo na yo ekende pe liboso ndenge ya baninga mosusu ezokende. Ngai fallait nabongisa makambo oyo, nayebi ke Nzambe azomona deja yango nini ekosalema. Toyebi liboma oyo ya kati ya village, ye azalaka na ye ka awa place ya liboma oyo avandaka yango oyo. He he he, tomona pe mwana mwasi ye wana azoyaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Trésor Lisungila mwana ya mama Fora oyo amesana kosepelisa bino partout na monde entier, partout na ba province nyonso, bisika nyonso bokomela ngai. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention nini ekosalema. Tomonaki mwana mwasi yeyo aye pene ya liboma, elingi kolakisa nini yango? He he he, veut dire liboma atalaki ye asetukaki, atali liboma, liboma atali kote mosusu, liboma asali charisme, he he, atali ye lisusu, mwana mwasi abangaki. Mwana mwasi oyo eza nini yango, alingi nini pa ya liboma oyo? Liboma akomi kosala charisme. Tala nalingi nakufa na nzala, nazokufa na nzala, nzala o, liboma akomi obelela nakufi na nzala, tala o, nazoyoka nzala makasi. Odo udo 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 kuna abandi koyemba nini ekosalema. Aguo nalingi nakufa na nzala, nalingi nalia o, liboma azolela alingi alia. Aguo nalingi nalia, nayoki vraiment nzala makasi. Ye akimaki mbango ake wapi yango? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Liboma alobi ye alingi akufa na nzala. Moto akosunga ngai nani ye? Vedi liboma azolela moto asunga ye. Aguo nani akosunga ngai na eloko ya kolia ye? Awa liboma azolela nani akosunga ye na eloko ya kolia. Ndo ndo, il faut nalia, okolia okolia. Vedi ye moko azomilobela, alali nini kosalema. He he he. En Trésor Lisungila mwana ya mama Fora, partout bozolanda nga na monde entier, moto asalelaka bino ba filme ya kitoko. Tala bana na ngai na mwasi na ngai baza deja pene mpona kokufa. Ezemo alingi a eliminer libota na ngai, eloko nini yango eleki? Tala bakendaki na zamba na tongo epi bazongi, makambo ekomeli bango kondima te. Tala malade yango esala nini? Tala ebimeli bango nzoto mobimba, ebimi bimi bango bisika nyonso, nazoyeba te nini nakoki osala. Eza kaka bongo evimbi vimbi, baza na batache, oui eza na batache na nzoto mobimba. Nini ekosalema? Mama oyo pe ayebi, eza vraiment mawa makasi. Ok, oyebi nini yango okoki kosala? Il faut tosalisa ye. Mais kende na ndako kala te, nazoyokuta kuna kala te. Pardon, nayebi kende, nazokende na zamba mpona kende koluka ba matiti mpona kosala yango. Idioma, idioma, mama, yaka, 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 yaka. Tala, pesanga panier moko. Pesanga panier moko na lombangu. Sala, sala mbangu, pe okende kotika nga na zamba. Nini ekosalema? Est-ce que akokende? Ay, nalobi, ay, yaka, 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 tokende otika nga na zamba. Abi yaka okende kotika nga na zamba, nakende koluka bakisi. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Bana ya mokili mobimba, Tresor Lisungila ye aza wana mpo na kosepelisa bino na ba film ya kitoko. A pe tomona liboma ye wana alali ye pe azoyelaka ye biloko malembe malembe, bino moko bozomona aye nango liboma alobaki alingi akufa na nzala, ye ake kolukela liboma oyo biloko ye wana ayeli ye nini ekosalema? Ayeli liboma biloko na ye hehehe apesaki ye nini ekosalema? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, azolakisaka ye na ba geste, afungoleli ye kasa nini ekosalema? Mwana mwasi oyo hein, azosunga liboma oyo vraiment. Tolanda nini ekosalema. Liboma atali biloko asopi yango apesi ye sani e elingi kolakisa nini? Hehehe asopi biloko ye apesi ye sani nini ekosalema? Alingi kolakisa nini biloko oyo? Atali yango, atali, ee, atali yango lisusu, abalusi, he, he, eloko ya kopesa yo, olobaki olingi okufa na nzala, bayeli yo biloko, mais tala makambo ozosala. Ah, nga namoni ye asopi nde na se po aliela yango na se, na sani azomona yango, he, mystique. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Eh, Tresor Lisungila apesi, Patsho hehe napesi patsho adu hein babi patsho adu napesi yo ba mbote bisika ozolanda ngai eh balobi mwana ya kisangani ya tongo patsho adu zwa ba mbote bisika ozolanda tresor lisungila ye akomi kopakola lisusu ba mafuta he liboma oyo aza mystique tolanda film na biso ye bayeli ye biloko akomi kopakola ba mafuta azoliaka mosusu ape tomonaki mama oyo na mwana ne na kati ya zamba bango wana bauti koluka ba matiti mpo na kokende kosalisa libota oyo babwakeli batielaki bango malade na kati ya bilanga na bango. Eh, mon frère Pacho, ah, babi mon frère Pacho Adu, zwa ba mbote bisika ozolanda ngai, eh, majesté na ngai, eh, napesi yo mbote, eh, mbote eh, eh, na yo pe ndenge nini yo, naza malamu, ozokende wapi? Eh, nauti kopesa eh, eloko ya kolia epai ya liboma, ok, problème te. Biso tozokende na ndako ya Onou, tozokende kosalisa mwasi na ye na bana babeli. Nini yango ezo simba te po na ye? Naza na ba question ebele te. Mama na yo nde asali nioso. Mama na nga lisusu, mama na nga lisusu. Eh, nayebi te ndenge nini nakoki kosala. Eh, po na nini mama azo traiter batu nioso na village boye oh? Eh, nabi bopesa nga. Tala, nayebi mais eza malamu te eloko mama na nga asalaka kobwakela batu ba malade. Nabi sala mbangu olanda nga yo. Nayebi te nini yango nakosala oh. Ah, naotika kolela te parce que kolobela nga bongo te natika kolela parce que mama na nga namoni ye aza vraiment motema mabe makasi. Comment ye abanda obwakela bato malade na kati ya village heure nyonso? Hein? Nazosambela Nzambe makasi ki alongola mama na nga motema mabe na ye boye. Aza demon. Deuxième partie film na biso ezokende ndenge nini mama na ye yeyo? Ah mon frère Pacho Adu zwa ba mbote bisika ozolanda ngai mon frère Pacho Adu mwana ya Kisangani ya tongo zwa ba mbote esika ozolanda ndeko na yo Tresor Lisungila eh, mama pona nini yango oza vraiment motema mabe boye tala kanga monoko na yo nini yango osali na kati ya libota ya Onou na mwasi na ye na bana na ye tolanda nini esalema. Tala eh, makambo wana e concerne yo te. Tala nalobi il fallait concerne nga parce que nga nazozala isole na kati ya village oyo. Bato nyonso bazoloba mama mpo na nini okoki kozala motema mabe ti na niveau ya boye mama. Veut dire mama na ye atalaki ye elongi ebebaki veut dire nini ekosalema mama abeti mwana na ye eloko nini ekosalema. Ah mama oyo vraiment ye nde aza ndoki. Mama oyo vraiment nde aza demon ya film oyo tomoni yango sikoyo. Ah tolanda film na biso ndenge ezokende. Bana ya mokili mobimba film na biso aza demon deuxième partie yango oyo. Na comprendre sikoyo titre ya film oyo aza demon na comprendre yango parce que na moni sikoyo ki demon ya mama oyo emonani. Tolanda ndenge film na biso ezokende pe ekosuka ndenge nini. Abeti mwana na ye ye moko mwana akweyi na se. Tolanda ekosuka ndenge nini pe ezokende ndenge nini. Ayaki kosimba ye pe asimbi ye pe alamusi ye nini ekosalema. Asimbi mwana pe mwana atelemi mbala moko nini ekosalema. Tala, nabi komekaka lisusu koloba buzoba te liboso na ngai. E veut dire tolanda nini ekosalema. Eh, nayebi ke mama tikaka nyonso oyo osali. E veut dire mwana abimi na liboso ya mama ne na lombango nini ekosalema. Eh, nabosani te le faux moko le chef coutumier, ah, papa na héritier na héritiana, le faux moko le chef coutumier, papa social, moto malamu, moto kitoko, moto oyo asilikaka te. Fou moko le chef coutumier zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila apesi yo bambote. Papa na héritier na héritiana, fou moko le papa social zwa bambote. Awa tomonaki mama oyo aye kosalisa ye e nini ekosalema na kati ya film na biso. Bango bazolelaka botika ekosila nango. Tala bozoyoka makambo ekozala nango normal. Awa mwasi ya Onou na bana ya Onou babwaki batielaki bango malade na kati ya zamba. Tala ba nzambe ya ba koko bokotika ngai te hein pona nini bozotika boye makambo oyo ekoma kaka boye nayebi ke bozoyoka tala azoyoka te ba nzambe bakobunda pona ngai bakobunda vraiment pona ngai nini ekosalema ha tolanda yo ozoloba kaka ba nzambe bakobunda yo sikoyo obunda peti hein ozosala omoni sikoyo tala Nazo yeba ke ba nzambe bako tika bino te hein aza na besoin a detruire famille na ngai na ngai vraiment eh mwana mwasi oyo tala puissance nionso oyo asali ke a detruire ka libota na ngai na ngai tala hein ba nzambe bako bunda po na ngai na bi ba nzambe bako bunda po na ngai mwana na ye ya mwasi na yebi ke ngai nako s'occuper na mwana ne ya mwasi omoni ndenge asali bana na ngai ngai sikoyo nako s'occuper na mwana na ye ya mwasi nako s'occuper na mwana ne ya mwasi. Tolanda ndenge film ya biso ezokende pe ekosuka ndenge nini. Oh nou, oh nou, ah ah, tolanda nini ekosalema. Na bi, oh nou, bosana no ba vengeance wana ozolinga osala. Hein? Bosana vengeance wana parce que mwana na yo, mwasi na yo na bana baza mabe. Il faut olandela no makambo oyo. Hein? Pona nini okendaki kaka kosala vengeance yango te? Pona nini oyaki sikoyo kobenga ngai? Hein? Il faut osilisa. Yo olobi ke okosilisa makambo nyonso na mwasi na ye. Il faut ozala na kimia, tika kolobaloba. Hein? Tala ngai fallait nasala kaka vengeance. Ngai nalobi fallait nasala vengeance. Po nakoki olinga te asala mwasi na ngai na bana makambo oyo asali. Tala ndenge asali. Tala vraiment ata yo moko. Boye vraiment makambo ya bobo akoki osala yango pona nini? Hein? Ba nzambe bakosala vengeance pona ngai. Ee tolanda nini ekosalema. Tikaka sikoloba loba soki ba nzambe bosala vengeance pona yo. Eeh bana ya mokili mobimba Tresor Lisungila aza pona kosepelisa bino na ba film ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Awa na kati ya film oyo mama oyo deja tomoni aza motema mabe makasi biso moko tozomona ndenge ezoleka na kati ya film na biso ye azolinga kutu liseki te soki osali kaka liseki oza na yo te. Tolanda oyo nani yango lisusu tomonaki ye pe azobuka buka bakasa na kati ya zamba bino moko bozomona film oyo bokoko eke ezongi ee nini ekosalema awa tomonaki nani ye wana azoyaka ye wana azoya malembe malembe eske akomona veut dire ye amonaki amoni ye nini ekosalema Eh yo mwana mwasi ya motema mabe ozosala nini awa? Eh tolanda veut dire abetaki ye eloko ye abengi ye ke mwana eh ize wana eh yo nini na mobali na ngai abetaki pe mwasi na ye nzambe na ngai eh, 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 ize waya aza vraiment motema mabe makasi ye vraiment na comprendre ke aza motema mabe abeti mwasi na mobali nini ekosalema na kati ya filme na biso mwana oyo akutani na ye nini ekosalema mwana oyo aleki malembe malembe eske akotika ye aleka apesi ye mbote Eh mbote mama, mbote mama atali ye azobanga mabe atiki ye akende. Nini eh mwana mwasi oza na chance kima mbangu. Kima mbangu parce que soki olobaki mabe olingaki osambwa. Veut dire ye akutaki awa bato mibale deja bakwei KO. Ha ha ha. Nini ekosalema apusanaki pene atala. Veut dire asimbi mutu eh wo veut dire ye agangaki mbangu agangaki ye wana azongi kaka kote ya Eze waya keba okutana na ye te mwana. Parce que soki okutani na ye mabe ekozala. Tolanda awa tomonaki pe awa kaka na kati ya zamba tomonaki ba les grands chasseurs bango wana bazolemba te makasi kaka na mosala oyo Werrason ayemba makasi kaka na mosala bango pe kaka na boulot na bango bazosala kaka mosala na bango ya chasse na kati ya zamba. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Eh, balobi l'homme sans limite, le prophète de toutes les nations Kamale Kalambayi Noël ye azo diagnostiquer azo kundola makambu oyo esalema na famille na bino oyo famille na bino ba bloka mosali ya nzambe le prophète Kamale Kalambayi ye azo kundola yango azo prophetiser à live eh, balobi koma na eglise daily ezwami na Kimbangu 1 sur 34e rue numero 30 na commune ya Kalamu eh, soit obengi mosali ya nzambe na numero na ye oyo nakomi contacter prophète Kamale Kalambayi veut obengi mosali ya nzambe akopesa yo eh, makambo nyonso pe mosali ya nzambe ye ayambaka chaque mardi jeudi na dimanche à partir ya 5 heures ti 8 heures mosali ya nzambe ayambaka deja eh, nini yango eske makambo nyonso eza malamu tolanda nini ekosala naza malamu e nini ekosalema ba chasseur oyo na kati ya zamba bango tomonaki bango azotalaka likolo elingi kolakisa nini aningisaki motu Nini yango lisusu awa? Tolanda nini ekosalema awa bakomi otala nini yango te nayebi yo malamu ee tala soki namoni okomi ozala yo moko boye nabi naza malamu ee nini ekosalema awa na kati ya zamba tokomi kobanga soki bato bakomi oloba na mabe na kati ya zamba parce que bazobomanaka tika ngai nayebisa yo verite olingi nini yango aa tolanda tokende ee ye alobi tokende Tala, nayebi ke tokomi dejà, nalobi, malamu tokabwana. E! Ekomi ya kokabwana ndenge nini na kati ya zamba? Ye alobeli moninga na ye, Tokabwana, moto na moto akende nzela na ye. Makambo ekomi mabe, makambo ekomi kobongama na kati ya film na biso. Ye alobi, Nakokende kote na ngai te. Alandi ye kaka. Nini ekosalema awa? Pe tomonaki mwana mwasi oyo azoyaka mbangu. Akendaki kobenga bato. Azoya na ye mbangu, aye na nani? Abi, Tala, tala bango oyo, bango oyo balali awa. Eh, mama, mama, papa, mama. Veut dire awa babomi papa na ye na mama na ye. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout na monde entier. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema awa? Tomonaki mwana mwasi azolela baboti na ye oyo Ezewei abetaki bango na mboka oyo. Esengi basali ya Nzambe ya nguya bakita lokola baprophète de toutes les nations, Kamale Kalambai Noel. Awa bango wana kao epai ya Ezewei abetaki bango, bango wana kao balali na se. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Mama, mama, awa mwana azolela baboti na ye. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nalobi apôtre Benjamin Mutai, apôtre Benjamin Mutai, papa malamu, napesi yo bambote bisika ozola na ngai. Apôtre Benjamin Mutai, moto oyo asilikaka te, zwa bambote na yo. Napesi yo bambote bisika ozola na ngai. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Nabosani te kopesa bambote na ngai epai ya ye moko Tatu Tibeti Bengamu. Tatu Tibeti Bengamu, zwa bambote bisika ozolanda. Trésor Lisongila apesi yo bambote. Onou onou, Ezewei abomi baparents na ngai, Ezewei abomi baparents na ngai. Nini ekosalema? Ezewai, tolanda nini ekosalema. Ezewai kaka mbala mosusu kaka ye, hein? Nini yango vraiment? Ezewei, makambo nini ezokomela mwana mwasi oyo, hein? Tala, pardon, tika, tika kolela mwana. Yokanga nanu, yokanga malamu. Tala, toza biso nyonso na mawa, oyoki nga malamu? Biso nyonso tozonyokwama. Nayebi ke mokolo moko oyo Nzambe Nzambe oyo ya likolo oyo azalaka, oyo tosalelaka ye, akoya kosala vengeance na makambo nyonso oyo ezoleka. Ye akozala boye kaka ndenge azozala te. Oh no, oh no, sikoyo ngai nakosala ndenge nini, hein? Ngai sikoyo nakosala ndenge nini? Natikala nga moko. Nzambe sikoyo avandi kimia mpo na nini? Ye asala boye, bauti na nga bakufi. Mwana mwasi, biso nyonso toza na mawa. Mwana mwasi, tala, toza na droit te ya kosala makambo nyonso na ndenge na biso. Ifale Nzambe nde aloba. Tala, nayebi ke ezala na kimia. Nalobi zala na kimia, oyoki? Tika kolela mpe prepare vengeance mpo na makambo na yo, hein? Oh no, ndenge nini nakotika kolela taki baboti na ngai bakufi, ngai natikala ngai moko malamu? Vedi mwana oyo alobi ke te, ngai natikala ngai moko. Tala ngai ndenge naza lisusu awa, naza na papa te, naza na mama te, nakomi na ngai bongo bongo. Vedi mwana oyo babomi baparents na ye, babomi papa na ye na mama na ye epai ya Ezewei. Ezewei wana toyebi ye aza motema mabe na kati ya film oyo. He, he, he. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora oyo amesana kosepelisa. Vedi oyo nini yango lisusu? Ye azoyaka mbangu boye, nini yango? Tala, lelo ngai nazosilana na ye. Tala, lelo vraiment ngai nazosilana na ye. Mwana mobali oyo azokende mbangu wapi? Abi lelo azosilana na ye. Azosilana na nani? Agomba, zela, nalobi zela, tika ngai. Vedi awa tozomona mbangu Agomba alobi azosilana na ye. Azosilana na nani? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Agomba, tala, nabi kobenga ngai te, kobenga ngai ata moke te. Alobi lelo bazosilana na ye. Bazosilana na nani? Agomba, vedi ye akotaki, ake wapi? Ye akotaki na ndako na ye ani kosala nini? Alobi ye azosilana na ye. Azosilana na nani? Toyebi te. Azwaki mbeli. Agoma, pardon, nabi zela, nabi tala, ti zala mosika na zala mosika ya makambo oyo. Nabi ndeko na ngai, tika makambo oyo, nayebi yo malamu. Tala, nakotika yo okende kuna te. Tala, tala, Ezewei abomi bandeko na ngai nyonso mpe abomi babokilo na ngai nyonso. Oza na raison, mais ezala na kimia. Oza na raison, mais ezala na kimia. Ndeko na ngai, oza na raison vraiment. Tala, tika nanu makambo oyo, kitisa motema, toyeba ndenge nini yango tokoki komema yango malamu. Ezewei, oyebi ke motu moko te aokokoka ngai na kati ya village oyo te. Makambo oyo ozolobela ngai ke makambo oyo Ezewei ye akoki kosila te mpe moto akoki koboma ye te, makambo ozoyebisa ngai yango wana. Tala, nayebi so ke lelo Ezewai ngai na ye ezosila te. Tala, nabi. Akozalaka ye akozala puni na ngonga sikoyo te, il faut kotika mwa temps. Oyoki ndeko na ngai, makambo bamemaka yango na mbangu boye te ndeko. Yoka. Ah ndeko na ngai. Ezewei vraiment makambo nyonso oyo vraiment asali boye mpo na nini? Hein? Ezewei asalaki ngai nakoma boye. Nini ekosalema? Tolanda filme na biso. Ezewei seki asalaka makambo ya mabe na kati ya village oyo. Eh, ndeko na nga zala na kondima, zala na kimia ke nyonso ekoleka nango malamu. Ezewei tokosilisa ye. Eza ya komema yango na mbangu te ndenge ozomema makambo mosusu bamemaka boye te. Okoki akoki koya koboma mbala moko. Il faut toyeba ndenge tokomema yango. Tala, nayebi zala na kimia, tika mbeli. Oyoki? Tala, tika nyonso oyo azosala ezozala théâtre. Kala te akokoma na suka. Oyoki nga ndeko na ngai? Tolanda nini ekosalema na kati ya filme na biso. Awa moninga na ye apesi ye conseil. Est-ce que akoyoka? Tala mwana mobali atoki. Kanda emati ye, ezeweyi ya ye eleki trop c'est trop na kati ya village oyo. Tala. Merci na ndenge osongi ngai nabebisa raison na ngai te. Oza vraiment moninga na ngai ya malamu. Tala nabi merci, tokota na kati. Tala tika, tika tokota na kati. Nini ekosalema yaya atombokaki dejà alobi lelo trop c'est trop ezeweyi akoyeba ye. He he he. Ye atombokaki ah tomonaki mwana ya ezeweyi ye pe wana avandi wana na kati ya lopango na bango avandi na kanda ye alingaka makambo ya mama na ye te. Mbote mwana na ngai ya mwasi. Hehe. Mwana azalaka kaka kanda kanda na mama na ye parce que makambo mama na ye azosala na kati ya village eza malamu te. Tel nayebi ke nakoki kosala yo te mabe mais osalaki dejà ngai mabe. Tala nasalaki kaka namekaki kaka kanda na ngai. Oyebi? Po oyo ebanda kotosa makambo oyo nakoloba olingaki oboma ngai. Tolanda nini ekosalema. Tala nasalaki kaka yango mpo nalakisa yo. Tolanda. Tala eza vraiment makambo ya pasi te. Nasalaki mpo nalakisa yo ke nazala na nguya. Tala malamu ke oyebi makambo oyo nazosala mpo na kosala nyonso nazosala na kati ya village oyo. Nini ekosalema oza na besoin oyeba. Ee bana ya mokili mama tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ok mama. Naza vraiment désolé mpona koboya kotosa makambo na yo. Malamu mwana na ngai. Tolanda awa mwana na mama na ye kaka ndenge ezalaka. Ata mama aza ndoki mwana alingaka mama na ye. Ata mama aza moyibi mwana alingaka mama na ye. Tolanda nini ekosalema. Mama mwana na ngai ya mwasi. Eza na eloko moko oyo esala nga pasi. Makambo nini yango? Tolanda nini ekosalema. Mpo na nini banzambe bazotika bato ya mabe bazala kaka na bomoi? Eza nini? Nazomituna. Ezewai ye aza makasi mpe azozalaka na nguya mpe azosalelaka pouvoir na ye mpona kosala bato mabe na kati ya village. Mpo na nini banzambe bakoki kozwa ata molimo na ye te? Tika, tika, tala ye akoki kozala makasi te koleka Nzambe, mwana na ngai ya mwasi. Nzambe azalaka na mayele na ye oyo ye asalelaka makambo. Mongongo ya Nzambe ezalaka lokola voix ya bato nyonso te. Ye aza moto mosusu. Tala, malamu ndenge ozolobela mpona banzambe. Tala, tika, soki mpe na makambo na yo. Makambo nyonso ekozala malamu kala te na kati ya mabele oyo. Il faut kosala eloko moko mama, il faut eya na lombangu. Parce que soki eye na lombangu te, makambo ebanda okoma kaka mabe boye ngonga nyonso mama, ata yo moko hein mama. Makambo ezala malamu mwana na ngai. Mwana alobeli mama na ye mpo na nini banzambe batikaka moto mabe awumelaka na mokili? Mama abi mpo na nini? Abi il fallait ke alongola ye na mokili. Mama azolakisa kaka mwana na ye bakasa oyo eza mpo na basi ya zemi oyo nyonso bakobanda kolinga kosala. Mama azolakisa mwana na ye bakisi ka ndenge ezalaka. Mwana akoya kaka mbala moko voix. Mwana aseki. Abi wana ebotisaka basi ya zemi mwa mbangu. Mama oyebi ke makambo ya nini? Tala, tala nga nalakisa yo nini kisi ya nyoka. Nakolakisa yo pe nalakisaka yo loba nde obosana. Mpona kisi oyo ya tala il faut lakisa nga kisi ya ba scorpion na ba kisi ya ba nyoka. Ezala kote nini? Zela, zela, zela. Oyebi nini? Tala kala namonaka yango kote kuna na kati. Il fallait tokende kuna mpona totala yango. Okorapele nga lobi ntango tokoya mpona lakisa yo yango. Mwana azotuna mama na ye, mama ebongo bakisi ya banyoka na bakisi ya ba scorpion. Veut dire tolanda nini ekosalema na kati ya film ya biso. Oyo eza bakisi ya bokoko mpona makambo etali makambo ya mbasu. Tokende kasi. Yo nazolakisa yo bakisi nyonso, yo il faut ogéraka yango malamu. Mama oyo na mwana na ye, mwana mama oyo eza kisi nini? Tala wana, wana ozoloba na nini yango? Oyo nakolakisa yo yango mokolo mosusu. Nakolakisa yo tokende nanu ee nyoso okoyeba mwana azolakisaka mama na ye biloko nyoso na kati ya village ee na kati ya zamba pardon Obi tolanda nini ekosalema hein oui mwasi na ngai Obi tala nayebi ke eh, eh, nani yango apekisaki yo leo obandaki kolanda Ezeway tala esprit na ngai eza na posa ya vengeance te Te, tala, kokende nanu mbangu mbangu te epai ya Ezewei. Ezewei azala vraiment motema mabe makasi. Naboyi nazanga yo, nazangi dejà baboti na ngai. Te, nayoki yo malamu mwasi na ngai. Tala, makambo ekozala nango malamu. Ee, veut dire awa tozomona ka ndenge ezalaka, eh, ndenge nini yo ozo se sentir sikoyo. Ah, bana ya mokili mobimba, naza malamu. Ee, Tala, nayebi ke okozala ka malamu mpo na ngai. Oyoki? Malamu. Awa tozomona ka film na biso ndenge ezokende. Ezewei, mwasi oyo alobi ke te kolanda nanu Ezewei mbangu te parce que azalaka motema makasi. Tala ndenge Ezewei asali nga mabe, nakotika yango te eleka boye. Nakotika jamais. Mwana oyo pe azui decision na ye, nini ekosalema na kati ya film na biso? Hein? Tala, nazokoka te. Alingaki aboma nga tango natunaki kaka question wana. Est ce que oza serieuse na makambo ozo loba? Nanu na mona nanu ye te na kanda mbala liboso nde na monaka ye jour wana ee eh, na lingaki kaka ke eh, na sala eloko moko pona ko arreter ye te il faut ko sala pardon vraiment yebisa ngai ee nini ekosalema nini yango nakoki kosala pona ko pona ko arreter ye na makambo nionso oyo azo sala naza prete pona kosala yango lobela ngai makambo yango nakoki kosala po na arreter ye. Tala, eh, eza na eloko moko na kati ya ndako na bino, il fallait kozua yango pona ko arreter ye. Nini ekosalema? Alobeli kaka na ba paraboles. Eh, oui, eza bongo. Wana munduki nini yango olobi? Nayebi te, nayebi te. Et puis eza na matiti moko na kati ya zamba nde eza pona ko, ya ko, ya ko arreter ye. Et puis Eze Wey aza vraiment mutu moko nazo comprendre ye te. Eh Ezemo oyo ya village ye pe aza wapi? Azo monana te. Nini ekosalema? Ok mama eh tokende kasi namona eh eh tokende. Tala nabi yaka lobi na tongo eh yaka vraiment lobi na tongo eh tokende pe nakende kolakisa yo matiti wana. Ok? Tolanda nini ekosalema awa mwana azoya koluka solution pona a neutraliser mama na ye. Est-ce que ekosimba na kati ya film na biso? Tolanda ndenge ezokende. Bana ya mokili mobimba eh, misu ya ba nzambe eh, naza awa na EDC eh, pona koluka reponse oui eza yango eh, aza awa pona kosimba eh, eh, matiti wana ya kosalisa eh, na bi boleka boye ah, awa tomonaki bango baye epai ya misu ya banzambe ezemo ye bazobenga ye misu ya banzambe ezemo eh, mwana mwasi eh, matiti wana kala te e nini ekosalema ngai Hein misu ya ba nzambe olobi ngai ndenge nini? Haa tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Mama na yo akozala moto oyo mama na yo akozala bakolonga ye na kati ya royaume oyo na nzela na yo. E eh, misu ya ba nzambe hein mpona nani Mekonga liboma oyo azalaka na village ah ah tolanda nini ekosalema. Eh ndenge nini yango ekomi boye? Eza vraiment secret moko eh, ya makasi e tolanda eh, mais ezalaka ngonga moko na mutu moko ya mayele oyo azalaka babanda kotosa ye makasi na kati ya mabele oyo ye nde mutu azalaka mutu azala nini azalaka papa na yo e tolanda seke liboma wana aza papa na ye ah eh, papa na ngai liboma wana aza papa na ngai na ndenge nini Na ndenge nini yango akomi na etat wana? Hein? Mpo na nini yango mama na nga ayebisa nga ayebisa nga te makambo oyo? Mama na yo akolobela yo yango jamais. Oyoki? Mama na yo akolobela yo yango jamais. Liboma wana nde aza papa na yo. Soki omoni liboma wana azalaka na ba mawa mosusu na makambo mosusu asalaka yo, ezalaka mawa ayokaka amonaka ye mwana amonaka yo mwana na ye. Eh naza vraiment hein? Naza vraiment naza vraiment etonne na makambo nyonso oyo. Ndenge nini yango ekoki kosalema boye? Tala, nakoki kokota vraiment na ba details nyonso te, mais oyo ezozala important, hein, tolanda nini ekosalema. Tala, il fallait omema matiti wana ya, ya esengo pona mama na yo azala neutralise pe mama, papa na yo azonga normal. Sikoyo nakozwa yango ndenge nini? Nakozwa matiti wana ndenge nini? Tala il fallait osala voyage moko ya munene ti na mabele ya ba weyi pe na mabele ya ba demon na kati ya zamba. Tolanda nini ekosalema. Mpe eza na garantie moko te na kati ya nzela wana. Okozala yo okozala na compagnie na 3 personnes oyo okokende na bango. Motu na mayele, reine na ngai, tolanda nini ekosalema. Tala, naza vraiment sûr te na makambo nyonso oyo nasala. Est ce que ngai nakokoka kozwa voyage wana vraiment na maboko na ngai? Veut-dire tolanda nini ekosalema. Ezala mikolo oyo ezoya, soki osali yango te, ekozala mabe makasi. Veut-dire tolanda nini ekosalema. Ye atelemaki, bana ya mokili mobimba, nini ekosalema na kati ya film na biso. Tala, Nzambe akozwa yo en charge na nzela ti ndenge okokende. Tala, yo okosala voyage wana mpona kokende koluka matiti wana ya koneutraliser mama na yo. Sikoyo bato yango na okende na bango bakoya ndenge nini? Banzambe bango moko bakozwa charge ya makambo wana. On dirait que Nzambe, banzambe batiki biso. Ta, atiki biso te. Nzambe atikaka bato te. Raisonnement ya Nzambe eza ya bato te. Na bikende mpe ose préparer, okomona makambo nyonso ekozala nango malamu. Adaise, oui, miso ya banzambe, yo oza na 2 jours mpona kozwa décision na yo. Napesi yo tola nini kosalema. Abi apesi ye 2 jours azwa décision mpona kokende na zamba wana koluka matiti wana. Alobi ezewei oyo liboma oyo, pardon, aza papa na ye. Liboma oyo, miso ya banzambe, abi aza papa na ye. Yango liboma oyo ayokelaka ye makasi. Awa amoni liboma yango azolela, ye wana azoyaka mbango. Nini ekosalema? Amoni liboma yango azolela, nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba? Awa tomona liboma azolela, ye ayaki pene, atali, abandi mai ya miso ekitaki ye, ye apusanaki. Nini ekosalema? Yango liboma yango ayokelaka, asimbi ye boye, soki azobela, apusani, azosimbaka ye. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Nzambe na ngai, ake mbangu. Nini ekosalema? Ye wana ayoki mawa na motema. Ah, Nzambe na ngai, seke mama na ye atikala jamais koyebisa ye ke liboma oyo aza papa na ye. Kasi miso ya banzambe alobeli ye basekele nyonso. Nora, veut-dire tolanda, marraine, marraine, veut-dire tolanda. Nini yango, nini yango ozoya mbango, ozolela boye? Papa na ngai aza vraiment malade yo. Aza vraiment malade yo. Nabi tala, sala eloko moko, naluka luka kisi moko nakende kopesa ye. Oui, Nora, tolanda nini kosalema. Tala, oyebi ke yo oza déjà na préparation. Après 2 jours, il faut se concentrer. Nayebi, est ce que okoki kondimaki ngai opesa ngai ata kisi, nakende kopesa ye ngai moko? Abi pesa ye kisi, akende kopesa ye moko. Ok, zela kasi napesa yo kisi, yo moko okende kopesa ye. Tolanda film na biso, eza tellement kitoko. Trésor Lisongi la, mwana ya mama Fura oyo atiela bino bafilm ya kitoko. Abizwa kisi oyo, nini ekosalema na kati ya film na biso? Soki okomi kuna, tala, tia yango na kati ya nini yango, finya yango malamu, obakisa mwa mai moke. Oyoki? Merci, merci beaucoup. Veut dire yake mbangu. Liboma wana aza papa na ye. Abandi koyoka sikoyo souci mpe mawa ndenge amoni papa na ye aza liboma. Aye koyeba yango kaka lelo, bayebisi yango kaka kalakala te. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Awa ye mpe asali kisi yango bayebisaki ye wana, azoya nango na lombango. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora oyo amesana kosepelisa bino partout na monde entier, atelemisaki ye. Nini ekosalema? Ye avandaki, ye azobanga ye lisusu te, parce que balobi liboma oyo aza papa na ye. Nzambe na ngai, ah, oyo film oyo. Veut dire aboyi komela. Nabi mela, mela, pardon, mela. Veut dire liboma akomi koyoka aza liboma te, aza papa na ye. Ah, tokomobenga ye sikoyo papa na ye. Veut dire mwana azoyoka mawa mpe, ah, mawa ya papa na ye na motema. Mama atikala jamais koyebisa ye. Amelisi ye lisusu, azomelisaka ye malembe malembe. Bino moko bozomona na kati ya film na biso, mwana amelisi ye kisi, toyebi te soki veut dire abwakaki mosusu. Nini ekosalema? Nzambe na ngai, oyo mawa nini yango? Mwana ayoki mawa. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Trésor Lisongila atielaka bino bafilm ya kitoko mpona kosepelisa bino partout na monde entier. Bafilm oyo Trésor Lisongila asalelaka bino mpo motu na moto azwa un plus na kati. Tala ndenge makambo eleka na mokili. Liboma oyo yango ayokelaka mwana oyo mingi. Soki mwana oyo alobi, liboma ayoka, parce que tomonaka na ebandeli ya film mwana oyo bana babandaka kotumola liboma. Mwana oyo ayaka kopekisa, nzoka azalaka papa na ye, ye ayebaka te. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Ah, veut dire bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, film na biso deuxième partie nango esukaki awa. Tokutani na troisième partie. Bye bye. judgment of the Lord will start right there in the house of God. You tell them the truth, Oh. the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Oh, Chineke me.